lokumu na yoka banzembo na ngai pa na ye na yoka biloko na ngai betaki pa na ye. Donc voilà quoi. Banda kala. Banda penza na disque na liboso. Disque na liboso penza yimba biloko na ngai. En tant que jeune, au moni muninga na yo musicien bozala na ye, azuba biloko na yo. Est-ce que vous avez quand même fait un effort ya rubenga na téléphone que non ya ozo sala bien te biloko wana et biloko nga na préparer ki na bimisa. Est-ce que vous avez quand même osé à le faire? To bando beta masolo bando rappeler ngate ya yo moninga musala o penza na zongo penzo sérieux comprendre talakaka na beaucoup elango famille na futela ka palais comprendre mais na temps na ngape na beaucoup la famille ngape na mwana na âge à 12 ans na futela ka palais na beaucoup la famille na ngatango banda le belanga bongo. Mini yena mwana beno congolais. Boa tarde a todos. Hana le monga be formation de moci dia bien. Peço a todos meus irmãos angolanos avec Digital Momo. Bomoko ya mboka. Formação. Donc ne bougez pas quoi. WW. Bomoko ya mboka. Moko ideal na dia tunga hat. Para que possam acompanhar esta informação de Bomoko ya mboka. Oh Amérique. Oh Afrique. Oh Asie. Oh Océanie avec Digital Momo. Papopi, motoki bala lobi, botala ka bomoko ya mboka ba. Ba téléspectateurs au ba Holanda yo, awana kin partout dans le monde entier que Robinho pour répondre na ba question na bango nyonso o ba pesa kibiso. Ouais, nazana pour nous répondre na ba question tout. O ba tindio tout na donc je suis là. Robinho l'homme des chiffres 9. Parfois ça fait peur vous lingba chiffre mingi. Tout vivant na ba chiffre non? Tout vivant toujours na ba chiffre. Maintenant on a 7e de la famille. On voit les chiffres. Comprendre le lot na la muka qui na 9h. Et un chiffre. Comprendre. Dans ce dépense on a sali na journal le temps sur les alliés dans ba montant mo boy. Mais là on a quatre chiffres. Donc au vivant quand on a quatre chiffres, on a un nombre, tu vois. Et donc voilà quoi. Donc on moningai on a exploité chiffre 9 pour chiffre 9 et les chiffres à liboso pour nous avons exploité la vie à moto 9 mois na liboma maman après na mokili voilà parce que batum soso ba obanga balobi non ye 9 wana so balosi yango boye moi ba explication za ba ilega ande na kine zalaka ba msuba za ko banga ba mona ga le msuma ba biloko moko boye ka ndeka ezalaka sikoloka ko banga sili bazai ko banga sko ko banga sili. Parlons un peu des chiffres 9. Ozaro Lobakeno, ils ont moins na liboso. Na sens ning. Ok, vous expliquer parce qu'ils ont compliqué peu moi batum susu. Mpona no Robinho mundi na bimisa disquete. Et disque na liboso na bimisi. Ya ke batu ba somba pe. On a maintenant ça la fin ça titre promotionnel. Ya album na ngai tout est bien. Et on a un producteur, on a un groupe. Et on a fait comme un groupe dans chiffre 9. Et tellement. Batou pendant le baran Robin nous aura mission batou tu vois toi on a pour ça la groupe nayo ba mission on peut découvrir bango fait comme les autres on a conseil à batou na saki bon na kraki pe groupe na ngai na zo ki tango travailler na bango et producteur ayaki na faki te na lina no mambo na saki nanu na ba mission sur ba groupe mususu projet wana album wana tout est bien tout sont de côté tout présenter dans na batou ba mission oyo ya on a lini tout ça le quoi on a ça ba single ce qui pour le produit ngaka single et simbate produit tout ça que ba single wana ebele
tout ça là ba single ebele tout pesa na batu quoi yango mona ki to ça ki choix ko sala maxi single moko na ye loko les ayi que non na sala maxi single on a ba groupe à chiffre 9 et on te préférer pour pesa comme maxi single oui bimi chiffre 9 ouais mais vous êtes fier na mona na ngwa liboso pendant je sais que vous mêlez pendant noté mais na moi tant que tu te dis que je suis fier de mon enfant. Ouais na fier nango na penza fier nango pesa ba mélodie a bien ba nzembo a bien maloba bien ba danse a bien ba comédie surtout na linga osekisa batu donc voilà na linga pe mo matumboli na ndenga bien ezali donc voilà na fier nango po na bosser penza na travailler penza donc ba o ba yoka ki déjà ba contredire mambo na lobate parce que na travailler penza au fond question na lingo tuna et outil précisément pas Yemoko le PDG Chabani Record triple fois boss le DG Joseph Maboti Nsiala bientôt à Kinshasa et j'en profite également pour saluer l'honorable de tous les joueurs congolais na awana libanda René Makondele il y a la grande âge Ariette Kanjinga. Je suis avec Mundibu Sotolbi Totala Penza bien Robinho c'est un grand chanteur, c'est parmi les meilleurs chanteurs, mais apparemment depuis Okoma na carrière solo na yo Mundibu au forçara makasi na ba générique, mais pendant que on sait que Robinho Mundibu c'est un chanteur alors qu'il s'est basé alors qu'il luka frappé na rumba, mais il est beaucoup plus concentré na générique na concentrera plus mingi générique et ça ndenge na sala rende générique bien mingi kolekata mususu bato ebele na Congo, on comprend donc voilà yango moni bato ba comment tirer plus mingi attention na ngai na ba générique quoi et côté rumba bato basomba ka disque ba oyoka kamikaze sala nga plaisir na ba concert tobeti na Char Club kamikaze bato bazoyembango bato baosengango tobeti na tobeti awa moni atozana les barons tobetaki na les barons l'autre fois bato baosenga kamikaze tobeti na kermesse na bumbu na kermesse GDG nazali awa kamikaze na bombe na nzoto kobika na ngai esheka mission liwana ngai valera mosalo yo nandima bolingo mawae ndeza bo bato mapale na bandako bayembi déjà Petit Jésus Didier Chombo boss abeti maboko pa yazali la rumba kamikaze là bazo consommer ngo ezali titre oyo toche déjà yango na clip bazo landa onda na ndenga clip mais barumba musu peza lokola ba mapendo to embelo Oscar le beau fantasme. Comprenez que toza na expression pour bilenga boya par expression donc ozwango le suswapi à part awa. J'en profite également pour saluer celui qu'on appelle Richman Ansil les sel Pirvier donc yayo yangwana et je salue aussi celui qu'on appelle les présidents les CG Clément Congolo initiative Lingwala ASBL donc côté wana tokanga déjà Lingwala rien à dire Robinho yozara na ba chiffre toke lisusu na titre moto moni wana 4 lettres nini lisusu poto o biso nyos na ba parler batu ba olanda biso na biso batu tozawa to yebi 4 lettres ezara déjà nini donc ce qu'on a part ya Mundibu okolo ba 4 lettres pourquoi 4 lettres jouer à sola betanga jamais mon kolongolo na terrain la tara botine papa mama lataka likambo kolia manioko mposo lelo moni résultat papesio makemba odundi kaka na mposo lelo moni résultat mama yo mwana ke bobolo kotango yelelele okofandela boya oko
okoma na sante miyoto ye soba bandeli bolelo okoma na sante médiocre ya okumbi Congo na moto na ya donc apesi conseil ke boko lokotango kofandela po okoma na santé moya bien te parce que ngana yo moto yebi malade non se muto azwi yango ndenge nini état de santé na ekomaka to linga te yo ndeko na biso lobi to mona yo komi bongo oyo paza nango opanza ngo te donc voilà nasali kaka ndenge oyo to bandaki na ba école boko fanda boye to na bana mikelo bango mona ba koti na ba école bato ba éducation oyo ba père éducateur omona ba koti na salle ba yeba bando te ya bino na mate ya mo boyo kana no te comme misala bino ba préservatif on comprendre donc voilà oya kolela lokola tipwana oyo aboyi koyoka toli parce que toli to banda oyoka ngo bana mike to yoka ngo déjà na ba parents donc voilà qu'il faut tamusama boye faut za la boye donc ya on a pesa ka conseil quand elle est na bois que jamais mutumbwa kila et na kolinga pe jamais ko bois que la mutumbwa kila na maladie ya pas cité comprendre c'est un malade moi pas si na kolinga jamais ko bois que la mutumbwa kila ngai na pesa ka conseil donc ngaku de ya bo bato basala ka nini ba propagande wana basala ba campagne wana pour ne pas citer les noms vous comprenez donc PNMLS ba bato va soutenir ngai na conseil ou ngai na pesi kotal sabatu ke non bokono mabe vous en a prudent donc voilà et na pesi ka conseil aujourd'hui tu te dis au vandi nandako peut-être na mwana na yo au vandi boza kotala TV oyoki peut-être nzembo za kobeta ezalaki su nini landi nzeza sokola ma nini soki na coin soki nini wana donc eza conseil ko to esko na conseil ya courage mwana mobali foluka tozela kate to yoka garçon mwaza wana na ndimi yango te na boyango eza makasa mwana mobali te kachu oyo eza normal te motindo zokabelanga eza normal te motinda azosomba masanga eza normal te bazongisele yano masanga na meli na mbongo nanga bakuti nazotya na mbongo nanga bajibi na sombi na mbongo nanga bashampane nazomela na mbongo nanga lokolo boko ndima sokola mata coin ya kotala ndenge na tokaka na butiki na nga na coin yeba ya pa sokola moto na tembe Robinho te l'honorable Hervé Mavungu pezo za Rolanda biso expliquez-nous bien sokola mata coin lave-toi monte au coin na bizanga Kiswahili na lobango ndeni na Kingwandi na ebika na keno na lingala sokola mata coin na français na lobango lave-toi monte au coin wawa oza sir na biloko na yo ozobimisamo na la sir tendeni penzanga na lobango clairement boy na français kutu na lobiango parce que obiki ba rumeur oti otambola geneti ke bato censure pena baza kotelemela eloko na yo te censure baza enregistre nga kutu ezamba liboso na ke na censure ba yamba nga peza kitoko ba pesa nga kuna secret ba boki mara censure poni bino ba artiste tozanga pona ko aider bino botamusama na ordre botamusama na nzela na koma ki ona penza na sula ki na lakisi ba présenter bango disque nanga ba esinga te corriger boye disque nanga za autorisé officiellement qui il est na ba chaîne tout donc voilà yo bimisi mwana wa liboso ko bosalmo wa featuring na ba invité ba te na banda ko invité na batu na projet nanga liboso projet zaki tout est bien album nanga wana yango moni tellement na banda ko invité batu koma yi ba batu koma ko loba ke Robinho tozwaka ba musicien batu ndé koma ko créer mo problème quoi yango na invité na saki groupe nanga ina sali sikoyo makasa mwana mobali kozwa pe bana nanga ko former bango ko travailler na bango donc ba invité penza bahati. Mais on peut pas dire que cette fois-ci Robinho Mundibou se retire un peu par rapport à ba collègue. Est-ce que Robinho Mundibou garde toujours des bonnes relations avec surtout ba collègue na obozaki na ba maison mère? Ouais, na ba relation malam na ba tutu, relation toujours quand les alara. Toujours dans le bon garder toujours garder ba relation na
penza wana nde on a développé katinanga quoi donc voilà. Vous aurez toujours bien à déplique. Ouais, déplique pour moi c'est mon ami, tout ça on a bien donc héritier Watanabe. Ouais, à ça nous mbone ko tout moi mikolo na olingo ben mais bien. Fabregas maestro. Ouais, tout ça on a bien, toi bien. Mais apparemment baolo bageyo ozo yi babilo na ye et créer tout moi ba conflit entre yo na ye mikolo yo donc ça tient pas s'il faudra dire ça parce qu'il y a une expression to lo baraka ka vérité ayi ki diambito ayebi makambo yo chicho ki diambito pa yebi makambo donc biso ezala kaka c'est sans polémique parce que expression ezaka ko lo ba vérité il paraît que Robin Mundibu na Fabregas ça colle plus ces derniers temps ça dit à quoi Robin Mundibu na ibe loko na été ngande muto le contraire ngaku muna yoka banzembo na ngepa na ye na yoka biloko na ngai betaki pa na ye donc voilà quoi banda kala banda penza na disque na liboso penza yimba biloko na nga bachanga déjà ka depuis nazana na ventre mais yebi ndeni nga bazonga na wenge wenga sona kita na sa podium nga na yaka rap la kita na sa yo musicien okoza musicien na chanteur musicien matin na podium kido yemba donc voilà ngai mutu monga fula ngai ezali ka wenga son abimisanga na mokili et donc voilà quoi donc on rappelle kana batuli kambo batbaye bakeno mutu monga abimisanga ngai oya botanga na musique ezaka wenga son yana mutu musuti oyo akoya kofula Robin Mundibu apesa Robin Mundibu gaz quoi. Et tant que jeune omoni muninga na yo musicien bozala na ye azui babiloko na yo est-ce que vous avez quand même fait un effort ya robenga na téléphone que non ayaya ozo sala bien te biloko wana et biloko nga na préparer kina bimisa est-ce que vous avez quand même osé à le faire to sala ngo on a penza na sala ngo mettre fois na sala ngo na kipate na ebike no aza muninga na ngai ndeka ye moi le bar abosani ke to yebana na matete abosani ke to fana na batine na matete ndeka ye moi le bar na TV je suis un ami vite fait to yebana na wenge comprendre c'est comme ça donc voilà et vite fait quand ndenge ya le bar to yebana na wenge et ngai na bando yoka na nga mais na considérer ka eloka muninga na ngai ki ezama azana masana nga to travailler en coulisses avant ya bima ou soit avant na bima to travailler en coulisses ayeba babiloko na nga ayeba biloko na nga ebele o ngai pe na yeba ya yebele azoyemba ne babiloko na nga ezana prompter na ko betela on penda c'était minute mais anga na jour moko oyo ngai pe na sepela pe na eloko ne mo par rapport yenda yemba biloko na nga nga pe na sepela na eloko ne mo boyo faki na yemba comprendre et ça peut coûter l'eau ne pété c'est l'eau à parler à côté que l'anga avant et puis nzoka parler on a après que notre que l'anga sikoyo bandanga pa na ngai na pesaka mbongo ndambu esali ke no na kipara ngo te mais ce que tant na yo lulu on a yembango na bengi parole na to sila vite mais déjà yo ndiko négligeaki nzembo na tekela ngo de collègue na on a bien ate wana c'est mon frère ayimba dabe bilo na ngeza grave te to benga ye soka a utiliser ngo na tiki so amoni ka utiliser ngo te na yembango to benga ene Europe namona muninga ndika sepela te comprendre ndika sepela te yo koza accepter que non au salaire non sepela ta boya penza boy na bi bon ça va na ninga na ye banga kutu quand même na tuniyo ce qui est koza la possible le ko la muninga nanga comprendre na yembe loko boy des le monde anze mona sina tekela ngo déjà mutu na dédié ngo pe de pas mutu donc ils impossible donc voilà quoi na tika nanga et puis to kati na biso ninywana et tu as okutana na vite fait to kutani na to bando beta masolo bando rappeler ngate ayo moninga musala openza na zongo penzo sérieux comprendre talakaka na beaucoup elango famille na futela ka palais comprendre mais na temps là ngape na beaucoup
beaucoup la famille nga pe na mwana na âge à 12 ans na fouté la pe palais na beaucoup la pe famille na nga tango banda le belanga bongo à comprendre que et comme boye donc voilà donc à ma grande surprise na bi que non bon ya bon c'est bon le ko les abongo c'est que yo ba oya nga pe oyebi ko simba raté nga pe ba oya nga pe na yebi na ko simba raté pour tout za la bien to éviter ba problème penza tout za la penza bien nangi la promesse até parce que yo yeba pesa oya valeur tout comme nga pe banda lelo na comme ko pesa pe oya nga i valeur bon parce que là ba oyo œuvre nanga na pesa toujours valeur à ma grande surprise na album nebimi banzembo nanga na maloba nanga na kati vous comprendre chanson mon pépé c'est ma chanson à moi ou ba musicien na misu bazana ba yebi nzembo longola nini mon pépé nzembo nanga ba musicien na misu bazana groupe na ye ba yebi ki za chanson nanga ba yebi ko tout de nzembo ya kala wana za kuna wenge nzembo penza ya kala ba œuvre penza donc yanga donc ko na siri wana po système bon na ngote wana po comme par hasard aussi c'est bon na ngote on bi yanga eza yanga composer qui c'est ça vous comprenez quand on a dit que c'est yanga ayoki nzembo bini eza nango nzembo bini na yoki na bi sikoyo komi wana okani na album bien te na bi moi sali bo pour nini je crois yebi que nzembo nanga mais to sola ka bo donc ye ngana koki kozwa te ye nda koki kozwa na yo album e continue na oki suma luba nzembo nanga msusu penza ba nzembo nanga msusu penza na kati album kina zai penza ndeko vous comprenez na ndenga bientôt nga toke nango propre siko tant comme ko sala kozwa eloko mutu na nko e yo la tseni ke ya na makasi yo mtu na makasi ke ya na ngo besoin te yo mtu na ngo besoin donc elamba o lati boye donc yo za na ngo besoin te pas no ko simba te pas na ngande mtu fona lata ngo po ko simba donc yende mtu fa boko la famille ngande mtu na ko boko la famille te vous comprenez donc vous comprenez que boye pona nini ça va na ndenga bien au leto za rata msusu salinga boye tokuta na banzela to seka to solola na ba TV tozolo banake toza bandeko minzo keza ezo kende bozo lingo bepsa carrière moninga ozo considérer yango ozo considérer te ça va prompter dans le bango clairement qui est toza boye vous comprenez yango moni na lega na émission mona lobaki te na pona ndenga bien ba yeba ke non boye parce que na boye continue vous comprenez na boye continue na obetelonga bazonga mingi na bayembanga mingi e bandi lelo pas pour la dernière fois benga ki peke non master ndeni to kana kina boye mais aux lisusu pour la dernière fois bon déjà et tout cela qui toi ba grand garçon tout cela déjà donc déjà moni moninga sali déjà bon c'est ka sali on encore kana ils a bien été et donc voilà en bref le que je sais passer je crois et ça c'est mambo et taliba œuvre banzembo batu babiloko batu bakrina ba danse batu comprendre donc voilà ngana yibite nga wiboyebi banda banda koyemba babiloko na jamais otika loyo kanga na kutani na mutu atana liloba comprendre jamais otika loyo kakina kutani atana liloba donc kozwa biloko ya muninga na yo sans autorisation na ye c'est pas bien kosala makambo bondie yo mutuka oza na droit c'est pas bien donc voilà et oyo ngana mekai ka koloba yango wana et toza pe na prompte moko peza te problème na biso ezaka mambo ya musique donc mambo ya musique oyo yanga eza yanga ya eza ya ye déjà lokwa asazwaki na okebotola yango pete asazwaki asa yembeli et continuer bongo mais c'est répété ndete comprendre et c'est répété te po parce que nga naza mobali ye pa mobali soki alinga kena ona ndenge oyo alinga kena tokende nango mpenza bongo mpenza na ndenga bien comprendre tokende nango mpenza ndenge oyo alinga kenango donc voilà ngai dans le droit beaucoup bato
Maramboyo en tout cas ngadana lobana lemba na habité nakoma na mbongo lokola Hervé Mavungu ponga pe nakoma kosunga ba musicien to ndenge nini Robino Mundibu tokomo kokende na suka ya émission avant na désannoncer moi mot de la fin pour na émission ya lelo et ko sala bien pas ba téléspectateurs ba Olanda yo quoi disque na bango déjà c'est Bimaki maxi single c'est Bimaki les autres kama na kini un peu partout dans sa distribution c'est Greco Musique na Paris ezali et pas ya Diego Musique U Musique Femco Musique na Bruxelles ezali na festival musique et pas ya Etiki Mbuku na Angola ezali pas ya Sele Manzombi et ceux qui vont attendre na ndenga CD au quotidien na internet na Google Play na iTunes na Deezer au kutango au télécharger en ils a déjà depuis les 30 et merci na ba onyoso parce que déjà occasion koyoka ba ope ba yoki na mtebolo ka moyen boyoka ngo parce que ezali di boulot moya bien donc rappeler pe batou généré na bino ya 4 lettres ezali classé na playlist ya moi na Africa numéro 1 donc voilà na 4 liste on a ba musique ezali ba chanson et ba single ezali sélectionné 4 lettres pesa na 4 et sikoyo na 4 ba tutu ba sélectionné na concours on est au Salema je suis le seul congolais je crois oyo ba poni titre na ba tchango na concours wana donc voilà ezali concours moyo Salema soka okoti obetika www.africa1.com okuta banzembo ni eza wana o voter quoi donc beaucoup na internet pour voter générer na bino 4 lettres et ça toujours ka pour na lokumu ya musique à Congo d'artistes congolais toza fort d'artistes congolais toza makasi tozalaka toujours makasi donc voilà et bandi de ko lakisa mayango donc toujours kende toujours bien na kopesa toujours ba mbote na ngai na Doula Sebilele mon ami mon pote na pesi ba mbote na honorable Betty Pitilou na pesi ba mbote na Chibile Hilaire Junior Mala Issa et bien tax seigneur de la terre CG na biso mouvement Clément Congolo na Gweta Nico Gweta na pesi ba mbote na pesi ba mbote na petit na ngai Pacho Marcel Fabrice Ngabali Kumikia ba mbote na grand frère na nga oza na kini awa vient biso nani vient biso Kombo Kimi donc na pesi oka bambote Kombo Kimi na pesi bambote na ngai na jogo na biso René Makondele na pesi pesa ba honorable ba joueur na pesi bambote bonne chance na carrière na yo donc voilà on est toujours ensemble na pesi bambote pe na régie Jacques Piana Maurice Gigandu Papi Mandeke son na pesi bambote na Freddy Landry Nzenza na pesi binoto bambote donc Congo Mobimba na patron ya chaîne oyo chaîne wa munene Chabani Record y a pas de na pesi bambote quoi donc merci Francine Moudi na pesi bambote quoi donc voilà. Chers amis téléspectateurs, nous sommes à la fin de cette émission. Je ne serai pas un grand pour remercier Fatouma Boulaïmo, la patronne Nazozelara pour nous sentir. Je salue aussi celui qu'on appelle David Lokia et mes amis des initiatives Lingwala, donc là de la part des présidents Clément Congolo côté on a jeune à Lingwala donc tokanga déjà ma solo. Ela. Mini yena mwana beno congolais. Boa tarde a todos. Hana le monga ba informação de moci dia bien. Peço a todos meus irmãos angolanos avec Digital Momo. Bomoko ya mboka. Formação. Donc ne bougez pas quoi. www. Bomoko ya mboka. Moko ideal nadia tunga hat. Para que possam acompanhar esta informação de Bomoko ya mboka. Ela. Oh Amérique. Ela. Oh Afrique. Ela. Oh Asie. Ela. Oh Océanie avec Digital Momo. Papopi motoki bala lobi botala ka bomoko ya mboka.